mbote bande ko bana mama nanga bana papa nanga bande ko nanga bana yaya nanga ba tontine nanga iba le boulanda du 15 ou 15 TV quoi ce boning bo kuta Chris la Lion Royal Seduction Novelas sa ba stress trop ya Congo Brazzaville hein butala chaîne na bine ça c'est moko na YouTube du 15 ou 15 bo komona ba vérité ndo na popoli ba vérité nazala nanga hypocrite teo nazala ka hypocrite te nazan ndengo nazali na bino bana mama na nga bana papa na nga bande ko na nga ba artiste nyo sa Congo Brazzaville bo ba yebinga quand même o ba moni ba ba eh image ko za na ngonga I Chris Novelas la star séduction ya mboko artiste danseur même ton entrepreneur ya mboko esthétique mokolo satan salon Chris la star so bo yo ka salon Chris séduction la star o ba musicien ba danseuse ba bwa kaka mokolo salon oyo yo kwa ton nga yo na yi na zongi lisusu na kimwana na déplacement mon cœur maintenant na zongi libino lisusu ba papa yebi ke bino kam sanga bino ba chronique est ce que moto ba ko comme c'est vraiment na famille moto ba ko comme c'est bouté ils appellent mon salo lobi le bubu bandu futa consommer ben te retraite te na Congo te ils a moto ndenge azana droit na ndongo nzamba ke la moto ti azo kuli la yala ka depuis inné ou comprendre hein na nzwe la ngombo na sense nini salaté na ko ko zula ngomba ko nande ya lokula ngana tina za na za mwasi soki mota s'intéressé na ngai akolinga ngai akosala o tu ba bezwe singeli na nda ko mobala sala kana mwasi na zula ngomba ni wana tumba ngana ngwana papa conscience a moté ko ye ba ki za mwasi te za mobala te za kingani tendenge ni soko zo sali kama dans l'ignorance des années tina za avantage de pouvoir na zi pour crédité au comprendre ndengo na zaleli peka ndengo na kuzala ka peka kana ko changer te au comprendre hein ndengo na zali pe na na répéter le sous ndengo na zala ki ndengo na zaleli na ko changer na ngai te au comprendre parce que za moli momo ke zo travers on va ingater quand même Olandi, tong naza complexe na moi cité naza complexe na bati naza kachi kachi. Olandi papa na na ndonga na zabu vraiment. Eh eh nzame na ngavo mo talende nga na zabu. Nga na kotula. Nga na kotula te. Na kotula. Soki lelo na lo ba nombre ami balo nga na bimana bango na bandi. Misuku tu ba sa kufa na yeba kate mokile ko dingana. Nga ko sote mokile ko ningana parce que na komi deja na même 3 500 000 balo na bimana bango. Ton na yeba susu nombre. Na koyé baka na ngali susu nombre te. O comprend. Papa, eloko ne loko zala na ngunga na ngu. Na complexité, na na beauté na nga, na kitoko na nga, na na taille na nga na yebi ko classer na yebi ko lata. O comprend. Na complexé na vie na bangote. Faut pas oser, faut pas être pressé dans la vie. Bango ba djaki voiture na ba, on a yebi ilo ndila ni na kota ki pona djwa voiture te. Et le quoi est ça la papa ba tomusu ba la tête longue à Jésus. Olandi moto mususu yo monier ke ndenga zo sala ngo akoma ko zuela ngo mbo na ndenga mabi. Parfois tu disais que toi la ba ninga parfois nyata ba jo parfois na mo loko mo nzungu moko avoir bi mananda ko na sa biso ka nzambe. OK biso ka nzambe na lamuki na tongo na sema bolo ngo na ngana se fo mo na bi nzambe na ngai. E bi ma novela sawa. Il faut zo abo, il faut zo abo, il faut zo abo voisin. Na complexité papa quand même. Au comprendre loin. Pardon, on le pas peut ça banani. Ngana PDT. Désolé, ngana PDT, ngana za gay. Et ça différence entre PD na gay. Olandi, différence après PD eza moto aza criminel, aza kuluna, ayiba kabambonga mibali, asala makambo kiliki ba bondi. Si net wana ba Nicolas biso ba kuluna ba yiba ba to asani wana ndi ba PD. Au comprendre. Na net exemple yo mobali ozo bibana nga wana nga ko benga yo PD. Ngana za gay. Homosexuel, au comprendre. Il y a une différence entre PD et gay. Il y a un gay qui a un sacana, une bisexualité. Il y a un bisexuel, il y a un bisexuel. Papa, il y a un bébé, il y a un bébé qui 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 a un conseil qui a un bébé qui a un bébé qui a un bébé qui a un soin. Il y a un soin, maman. Il y a un soin qui a un bébé. O moni yo moto moni biso bo bato twana biso na mabele teo yo mobala lando kana potele na tentira bien mamola ti bilambe vandi o landi secret na biso ya lango kisite ya lango maite za ka propreté o landi eza maite o twana mwanju moko na ndako kuno coach bwe e unga na zo bima o juba ningo kango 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 e kota novela se simbati o ka papa to kakabu donc eza ka kabungu
olandi non eza kisite eza maite eza iloko donc eza kaka propre tende elobe loko propre tende ozana mbogo no lobina na mwa jimi na ngana mwa jimi na ngana sumba produit weton na sabe na bongsa nzoto nga parce que tonga na kobima ona kozwele kiwana yoza propreté muta ko sepela na ni biloko tout osala kana ka ba complément ya la vie yo ah papa na ko bota soki na zui moto ya bien ya vie na nga le ba botsa nga obota na ko bota na nga yo ko bota na mwa si mwa sundeni wa kel kambolo bananga eh papa sur régime sala poani na forme no moninga lokwa nga na moto no ba na les bien te quand même je fais ma parent non nga ko bota na mwa sundeni nako zwande mo bana nga ba mbongo mo gele somo kwa na banji na zo moni komi lokwa kutupe mwa na jardin ba répéter que même makambuti ya mo salate eza mo salate soke eza mo sabo bi misabiso ba papier to bando jwa ba pensée mo to bando toucher na kacha ba banque comme si no bon mona mo sala bo sabiso salaire ya mo salate eza depuis de naissance olandi ya na moto zo sango pona enthousiaste ba baninga baza olandi ya na moto mosu parfois net ba ndeko na biso ba jouer cinéma parfois aza na ebongo te azo ba pesi kaka role songolo asala au comprendre donc ils ont la différence belle nga cuisse la lionne royale novela séduction na bango bébé leader li handing na depuis le naissance nanga ndengo na botama ndengo na za kokolela ezaka ka bongo ekotika la bongo na kobota parce que na za baninga baso bazo bota wana papa yo ko linganga lokola yo sala na maison du 15 au 15 olobi bébé na ngai na lingi yo na na ba mbongo na ngai na ko vendre son art na ko vendre son allemand soit na France soit na États-Unis papa tokie kuna to adopter bana na biso e ko sani foka nga na botana nuna mabele ko manga chaussette ba boyanga attention mabele eza pona ya bino oyo ya bino nde papa ya bana te olandi oyo eza pona bino bantu toyo eza pona bino nde yo mobana ngo coach bo se retrouve moi c'est dans la fraîche et ça y a ben à terre et quoi y a pas de du langage ben à quoi y a côté les mangas les koufa et aussi ma tête 15 à maison du 15 au 15 à zala sympa dans mon tout oh y a hier y a mbaye y a ma belle bomba mon conjamboka à mon akadjabte olandi mon conjamboka à mon akadjabte y a ma belle bomba y a ma lame toi y a mbaye parce que papa au souk à ça y a mbi ban et je suis à moto ndengo bolé kanakana balabala bosso mon apéda boma moto hein nazo répondre yonani papa nanga conquer. Yo so le kanabala baba pede ba sala ka tension ba ge ba sala ka ba ge soko oko mona na le Congo territoire national awa du nord jusqu'au sud à l'ouest à l'est ba ge oyo aza feignon ou feignon tazate olandi papa ge misu bana ba salon de coiffure misu bana ba restaurant na bango misu ba binaka misu ba sala ka makambo ebele donc luango ba pexa biso ba ko pexa biso ba luango to koma ko tambola ka mitaka na ba balabala o to papa ka ba to ba mbeli o bomba pesa moto moto na vie na ye nani a 3 fois 5 moto 3 fois 5 parfois moto yo zo détester on a le lobby a sungio o comprendre donc loi wana vraiment côté nanga na ki pa trop angote parce que na sala ka vina nga l'enthousiasme moto te olandi na sala ka na ba propre bidé nanga be émotion nanga ba rêve nanga e réalisé bien mo kile koninga na papa nanga ngande ngona za wa suki na komi na ba dimension wana na zo pesa nani nzambe merci na fuka mela nani nzambe nanga na ba nzambe ndengo sala mibala mwindu vraiment nzambe zwa lokumu longola un plus côté nanga chana mibala mwindo papa tongu iloko ngwe ya kaka côté nanga ba share de poule tele makanga na koma lokwa moto na belili bomo mari misama lobi yeso yoe ngonga réveil nanga beti iloko wana na gumo ko pafo na zo comprendre ngo te tibolelo na vanda suiba baloba nanga na kota ki mamelo nga habite jamais na kota ki mamelo te parce que lengi loko ani zo troublé nga bongo na koma liboma penza na bongo ma liboma papa ngane tina za nga cuisse la lion royale monica mokyo pona nga na koka penzo komi singa ne siko na linga ka papa nga il faut komi sanga même ba 7 8 soko za makasi même 15 papa but movim wana nga motime komi na kimia lobi na tongo na lambi yo bien papa na nga na ko lambelo eloko tu motema ne ko linga na ko pesa yo eh papa na nga nzambe a nzambe ah makambo yo sala nga vomo na bomo inanga eleke loko wana te eleke loko wana te ah eloko moko elengi eloko moko tongo na mona kango elongola kanga ba papa na biso akufa kala ba famille nanga tu bakufa ekoma loko na longoli pia pile international ne loko wana izi loko moko donc eloko na kombo zo bengana na comprendre ngote
parce que nous avons un peu de PDT. Bato ba yebinga na PDC ke bango ba mark na bango ba mo ba pédophilique nga na PDT nga na za gay na zo sakana na salaka homosexuel na za gay na za PDT li loba suko na ko pesa na bango o Chris Novelas la star séduction a le blanc a bi bana mama vous ala ka pe soin ba papa bazo déclarer ba papa bazo le la balobi boza salté makasi tala ka moto lokwa nga Chris Novelas parfois na koma ko tula na ko tula bongo pour la volonté na nga mete partout ba ndeko na nga ba compatriotes na nga ba lek na nga ba yana nga bozana bo soto moko terrible bozana bo soto terrible o dwa ta moi 5000 au vendre la cipro na o somba moi permanganate ka ya 100 fois pambo vendre loko ma serré te bo koma li buluman jengele mi bali bazo kima biso bazo kende hein na artiste nyonso ya mboka pourquoi pas na niveau international émission na binango e voice star ya aimé on amour to botala ngo boko ka ba découverte belé jamais na banga ba une émission voice star qui toque cero ya trop ba vete rien à cacher. Tout au loba polele moi na mona to vendre ça na dal na ozoyo ka moi na mona to vendre ça na dal et même ton voice star ce que mon boy ba